Coucou mes éclaireurs, coucou mes amours, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, la vôtre MTK Love, je me porte très très bien. Tout le monde a été Mikolo Bélé, bonne fête de la femme à toute le maman. Hein? Ma maman a vu Kitoko ya Mayele ya Boanya, na Tombeli Bino, bonne fête. Talaka le 8 mars, journée de la femme. Et les gars qui kalaté tous en mois de la femme on a profité suku pour souhaiter bino bonne fête de la femme à toutes les femmes. J'espère que vous allez bien. Quand on est solo na cadre quel est l'histoire du jour, quelle est l'histoire du jour, extrêmement quoi kitoko ezawa po bokolanda quand on est mesana bolanda. Après tout, Je suis ton enfant, tu as de grands enfants aujourd'hui. Si tu soumets un besoin de tes enfants et qu'ils te disent littéralement non, je ne peux pas, j'ai telle contrainte, comment tu réagis? Non, moi, pour être un parent, un grand-parent, j'estime que je ne devrais pas attendre de mes enfants quoi que ce soit. S'ils me font des gestes, vraiment, je les prendrai avec beaucoup de reconnaissance. Mais je leur demanderai toujours d'être responsables vis-à-vis de leurs enfants. Nous n'avons pas à attendre les retours sur investissement sur nos enfants. Aïe, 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 là, tu vas tout gâter, là. Si les enfants peuvent par moment, je le dis, j'assume, si les enfants peuvent pas, parce que quand vous êtes les parents qui considèrent que l'enfant c'est un investissement. C'est regrettable. Le parent a une obligation. C'est lui qui a fabriqué l'enfant. Ouais. Il doit en faire un être humain responsable et capable de s'autosuffire. Oui. Et cet enfant aussi doit se préparer la vie de ses enfants. Tout à fait. Et non s'occuper des parents qui doivent comprendre que j'ai fait mon temps. Donc, je n'exige pas, je ne veux pas que les parents exigent de leurs enfants quoi que ce soit. Les enfants, même par reconnaissance, franchement, savent qu'ils ont quand même des parents et qu'ils doivent leur... Parce que s'ils traitent mal leurs parents, leurs enfants vont leur faire la même chose aussi. Hein. Mais ils doivent préparer leurs enfants à eux pour être capables demain de ne pas être dépendants d'eux. Quitte à ce que plus tard, ils soient fiers que mon enfant a décollé d'abord. Mais les parents qui passent le temps à exiger de leurs enfants beaucoup de choses, commettent là, à mon avis, une erreur stratégique fondamentale. Il y a des parents qui se fâchent. Non. On t'a envoyé en Europe, on s'est sacrifié. Mais c'est normal qu'un parent se sacrifie pour son enfant. Pourquoi tu m'as fabriqué alors? C'est normal. Non, je crois que c'est un grand... Mais ça, c'est beaucoup dans la mentalité africaine. Quand on surtout quand on parvient à envoyer un enfant en Europe ou quand un enfant fait des grandes études, on considère qu'il doit quelque part rembourser. L'enfant ne peut pas... Il va faire des gestes, c'est vrai. Mais l'enfant pour lequel on a fait des sacrifices à une époque, à l'époque où il sera déjà homme, sera confronté à des défis plus forts aussi. Il faudrait qu'il s'achète un terrain en millions, qu'il puisse avoir un chien chez lui, qu'il puisse élever ses enfants pour qu'ils fassent des écoles, des études à leur époque. Voilà la famille Kande Woutikolan Silvino. J'espère que vous comprenez déjà les kamina et kolobalelo. La famille, makambo et les kamina, la communauté, les kamina chez nous les Africains. Parce que ma parents na biso ebele bakanisa lokola biso soki basaeli biso batangisi biso babokoli biso basaeli biso boye biso ntango tokola ifo tozongisela bango oyo nyonso bango basala mpona biso to baexige biso bamonta baexige biso babiloko ya kosala mpo kaka batangisa biso mpo kaka bamema biso na poto mpo kaka basala oyo boye mpo kaka kovanda mpa na bango mpo kaka kolala mpa na bango mpo kaka boye akorapele makambo nyonso lelo nalingi un peu tosola yango parce que il faut na koyeba que baparents na biso baza na devoir ya kotangisa biso bana baza na devoir ya kobokola biso ya koliesa biso koscolariser biso parce que toza bana na bango eza na droit na biso bana ya que parents atangisa biso aliesa biso asala biso oyo nyonso bakosala biso eza vraiment devoir ya parent nyonso na mokili parce que ngai mpe mwana ntango nakokoma moto na vie nakosala yango mpe pa bana na ngai baparent oyo bino bozela epa na biso bana eza geste parce que nayebi ke naa na mama na nga naa na papa na nga abokolanga asalelanga nyonso akemba asufra mpo nga nazala oyo naza lelo donc na geste mokie na mokie oyo nzambe apamboli nga
nakoya kopesa papa nanga to mama nanga soki lopango soki nini soki kama pute soki or soki bijou soki nini kaka yo mais eza te na parent obligé eloko moko kosalela songolo pakala. Beaucoup de parents africains exigeaka bana ebele. Oui, eza makambo ezoleka ebele na communauté, eza makambo eleka ebele na milieu africaine. Omona avec que parents azoexige mwana komi mal à l'aise. Mokili oyo etambolaka boye. Pourquoi la bibongo? Eza pe la mama leki batata mwasi bandeko ebele bovanda pe batata mwasi pe baleki eloba la journaliste Noela Madiga tozala ba dette morale boko kosakala te. Ba dette morale wala ovanda pa ndeko ovanda na tata mwasi ovanda pa nani mais lonza basipi obongi bakomi kotangelo babiloko nyonso oyo basalela yo oke yo oyebi bien na histoire avile kobosala bango te bususu mpe okabela bango mpe bazozwa bususu mpe obega bango mpe mpola baremerciement mais toke ogarde bwa okoma bwa mosika okoli okomi mpe na baoccupation ebele to esali ke mpo bikolo ebele ozosuka bango lisu te bango mpe bakomisi yango likambo. Vous comprenez la famille? Bango mpe bakomisi yango likambo aza ingra akipa biso su te biso moto abanda olala wa tolesa ye tobokola ebanda azwa akipa biso te ok mosusu mpe otitela bango mpe deja mbongo mais pourquoi balingi yo obanda kaka tindaka mbongo oyo baexigeaka yo makambo kosala obenga bango chaque jour osalaka boye pourquoi parce que kaka ovanda mpa na bango parce que balesa o parce que basala bandeko na nga batata mwasi baparent bamama bandeko nyonso oyo bosungaka bana oyo bovandaka na bana batu baparent oyo bobokolaka bana oyo ya bino na baoyo ya batu boyebake bolamu bino bosalaka nzambe azongisaka yango parce que tout se paye ici-bas. Lelo yo sunge nga lobi na osunga msu mwana yo. Lelo yo bokolinga nga pe lobi na obokola mwana ya bato to na kobokola mutu na lokoti na nzela na kobokola connaissance moko bokili eza bongo. Lelo histoire a vida resali que la vente pas la bino. Mais lobi pe histoire a mutu bususu ekosalama que avant da pa na nga pe na bokola ye. C'est ça la vie. Mokili tambola bongo. Lelo yo bokolinga nga na obokola pe mutu mususu. Lelo otangisi nga pe na otangisa mutu mususu. Naza mwana yo boti. Lelo obokolinga osalinga nyonso otangisi nga minga ya poto nga pe na osala tu natangisa bana na nga na bengisa bana nga na poto na scolariser bango nakomisa bango bato na ville olenge yo pokomisi nga mutu olenge yo potangisi nga okomisi nga mutu. Ainsi va la vie. Bolamu epolaka te mama leki tata mwasi noko obokoli mwana mutu okoma obetela ngo ntango afatana pa na nga okoma kotonga ye pourquoi parce que oyokaka ye ke abonga mais akipako lisusu te parce que ozo exige bota moko boye parce que okoma kosenga ye mingi akoma moko evita koma mwa parce que akoma mpe na boccupation ebele baparent akoma boccupation ebele na geste oyo apesa yo biso mpe nzambe apamboli koleka kutu bageste oyo asala oyo apesa okabela yo soki apesa okata saki oyo mama kulutu senga merci yebaki bolamu oyo osalela ye eza kaka teke ye mutu akofuta yango biso mpe mutu mosusu akofuta yango koleka. Ainsi va la vie. Makambo oyo bozobenda na bino pamba na bana bozobenda na pamba na bana oyo bokoli kwa nini ozo exiger babiloko akosala sute parce que akomi boccupation parce que akomi pe na bana ya kotangisa ekomi famo mukeke asala kaka pa na bino apesa kaka pa na bino. C'est ça. Moko to vandaka to raisonnaka. Kobokola c'est bien bolemba te kotangisa papa kolemba kotangisa mwana ote. Lelo mwana bongi akomi mutu azan obligé te apesa ko nyonso bomengo na ye nyonso ezalaka pa na yo ye pa kosala oyo osali ye pa kosala ngo pa bana na ye soki aza yango ya mingi na ndibi te mwana moko te atika baparent ne nzala ya moke akoya bokokabola ba soki moni mwana ayebiki baparent boza déjà bien akomi mpe kosala makambo so seka aza mpe na baoccupation mosusu ezosengaki mbongo na ye ezosengaki apesa yango mpe pa bato mpe baza nango posa ndenge bino mpe bosalaki mpa na biso nde mpe bango baosala yango mpa na bango.
ainsi de suite. Chers parents, bozelaka geste obana bapesaka bino. Et puis bosepela makasi na mwa mike oyo bana baya kopesa bino. Mwana sombeli oyo lupango ba merci. Parce que makoki wana aza nango. Ebele bana makoki osomba lupango te. Ebele bana makoki ya kosalela bino oyo bolingaka te parce que boko ba trop exigeant. Mais botika makambo ozala exigeant parce que otangisanga. Omona le parent epsi nga bengisa na poto yo fozong sila bambo na bengisa na poto. Non, ils ont devoir na yo. Parents envers mwana. Et ça va droit mwana o bengisa parce que za la poto il faut bengisa mwana yo. Oza la poto il faut otangisa mwana yo. Lelo bambonga miki ba otipesa bana. Mwana komi moi job étudiant ko bo savoir job étudiant. Bon voilà mama ko mo loba ofuta courant la mai. Po lili ovanda na ndako. Donc bon mwana osala job étudiant, parents komi ko exiger mwana kati ndako awa na poto makambo eza mingi. Akomi ko exiger mwana kati ndako que okofuta courant na mai parce que moi bon okaka job étudiant mwana sali. C'est bien. Un mosusu mpona kokolisa comme indépendant lobi pe soki akomi pa na ye ayeba kofuta courant na mai mais bosala yango par NT bosala yango te que parce que na bokoli mwana parce que nasali boye na souffra non osouffra mpona mwana na ye pa osouffri mpona bana ye. Ainsi va la vie. En tout cas ya mokelangi to partager ya lelo yango oyo mokili etunaka. Le panier sur kill. Lelo bokoli, lobi ye pa ko bokola. Lelo salisi, lobi ye pa ko salisa. Yo nengo salisi bongo nzambe pa ko zongisa. Parce que tout se paye ici. Ba yango na mapambo muso mona uti pa mutu mususu. Oye bate musu po bokola ka mwana moko boye. Ate uti pa na ete ko uta pa mutu mususu. C'est ça on a qui vraiment pour partager na bino bande ko nga ba parents botika ko exiger bana ba biloko il faut kaka il faut non bosse kaka na ninga normal poza mwana oko senga ye mais so pas lobi na yo ki azana ngote faut bo kopela so pas lobi na papa la kopesa yo koleko ya bo kopela biso bana ba mama leki batata bosi bo vanda bo bokola biso to senga bino ka ba merci parce que ça bino biso bawa mais bo exiger biso biloko te parce que papamboli eutaka pa nzambe loboko oyo ekabila gauche droite eyeba te bo badobetela kotango na bokola ye nasala boye bokomisango mwa badete morale pa bana kasi na bino po alili asuka nko aomonaki nazwi mbongo oli nasala bana nga azokoka te natiaka maleki abokolanga asalanga ekoma kotungisa mpe bana oyo bino bobokola namoni makambo wana mingi na ba connaissance tosoli yango mingi botiaka bango à l'aise boyebaki bapansaka na bino ata kopesa ya mingi te ndima oyo ya moke ozopesa yo zwango na bolingo nyonso yeba pe ye pa azosala oyo yo bandeki kosala msu ye pa azosala yango pa ndeko moko to na libala na ye to makambo mosusu aza yango kuna ezosenga mpe mamongo yango wana mosusu azalaki boye achange akomi opesa lisu ndenge azalaki te na ndenge teke abosa libido bokoba kopanza bato ebele baenga mosusu azali engata tiako mosusu na bapriere na ye asenga nzambe merci ndenge aleka mpa na yo kaka mpo afanda mpa na yo mais mosusu yo omona yango te parce que oza na posa matériel totalaka mpe ke mutu oyo avanda mpa na yo akomi moto kumisela yango nzambe parce que soki yo ozalaki te yo oza lipamboli na nzela na yo mwana na pambwami na nzela na yo ndeko wana ake liboso zalaka fier zako mama leki tata mwasi noko mama kulutu parent papa mama obokoli mwana na yo moko boti to mwana ndeko bozalaka fier tango. Et je vous dis merci pour tout ce que vous faites pour nous les enfants. Merci na nyonso bosala rapona bana. Merci na o nyonso bosala pona bana baninga. Nzamba pambola milo pa zongisi ya mingi. Nayebi que ata mwana na zongisi lio te mwana mususu to ndeko mususu lipamboli kouta gauche droite okoyeba te boko pambwama soyez bénis. J'espère que le message tara lelo ekosuka ba parents belé to ba les belé ba yeba
devoir to droit na bango. C'est la votre MTK Love. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Un jour une histoire. Masolo sur les ébélés. Donc, on va partager. Donc, on va ensemble. Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Bisous. Ciao, ciao.